Bana Kini, bana de partout, Kin partout, monde, bosabonner massivement na chaîne na biso Eza Makambo TV, Eza Makambo TV, Eza Makambo TV. Banews ya kitoko awa, tofingaka te awa, tolobaka makambo ya bien, politique, musique, vie sociale. Donc bosabonner massivement, esala bien quoi, ouais. Naleli. Oui, bonjour très chers amis internautes, c'est toujours votre humble serviteur Merveille Kwedituka, Maestro, avec votre émission Carré de Star. Carré de Star, une nouvelle conception de notre chaîne Eza Makambo TV. Alors aujourd'hui, nous sommes avec l'un des musiciens de Wenge Musica Maison Mère, Satellite. Satellite, non. Avant tout, je vous demanderai de s'abonner massivement dans notre chaîne Eza Makambo TV. Abonnez-vous pour recevoir de news sur notre chaîne ou nos émissions au temps réel. Là, je vois déjà mon boss André Ngambou depuis Londres. Pourquoi pas Madame Chouchou Ngambou depuis Londres. Et sans oublier le vieux Eric Le Destin. Le vieux Eric Le Destin, le vieux anniversaire, les kaki Kitoko, merci. Et sans oublier Ursile, Ursile, ba salutation na yo, ba salutation na yo. Bien, je suis avec Santelute, musicien de Wenge Musica Maison Mère. C'est avec lui que nous allons réaliser notre émission. Nous aurons beaucoup à parler. Nous allons parler des formidables, nous allons parler de son carrière, nous allons parler de ce qui déroule ces derniers temps sur son compte Facebook. Hein? Nayebi ke bino bele boyokaki yango, bomonaki balolenge nini makambo eza koleka na compte ya artiste na biso oyo azali star na kati ya Wenge Musica Maison Mère de Werrason et de la Forêt. Il est là tout près de moi, je vais déjà le saluer na koloba. Bonjour artiste. Saint-Élise. Ça veut dire comment? Moi, kala, moi, kala. Sikoyo ya ndeni yaka formidable nde permettre te bozala na close to comment? Te, ya mo esengaka mpe mwa palais, so toa musicien, mwa média trop eza te. Esenga mpe mwa palais mpe esala mwa somo. Esenga mwa palais. Alors betela biso nanu un peu histoire to lolenge nini formidable ezokotambola, parce que toyebi eke no bientôt la bilo makambo nyonso to esili to comment etambola, ndenge nini bapréparation ya formidable? Ouais, formidable déjà esilaki nango déjà, makambo to evite nango déjà. Toza na baséance ya baclip, tosala nde baclip ces derniers temps, baclip ezosukule nde eza toujours, mais baboulot tout tude ya close nango. Tosala ya baclip ya générique, baclip mosusu mpe tosala sala, etikali mpe mwa quelques plans tosala mpo tovide. Donc d'ici là, donc kala te awa kaka, donc formidable ebima nango. Bafan na biso to bazala bango calme, baosepela kala te. Bazala calme. Alors namonaki le roi de la forêt na quelques équipes bazalaki na Dubai. Te, nga na Kini, nga na voyage te. Bakendaki juste trois chanteurs kaka, ezali mwa nombre moko limité, mwa trois noko, trois chanteurs kaka nde ezalaka. Mwa bato ya nsima, mwa vite fait kaka baozonga déjà. Bazonga. Fin semaine bazoaja na Kini. Bazonga kuna. Soki bakendaki mpona kosala, bakocontinue batournage ya baclip to bakendaki mpona makambo ya mariage? Eza mpe makambo ya baclip, quelque baprofite mpe basala quelques clip kuna, bachamp bos basala mpe quelque kuna, et puis na makambo ya mariage. Voilà, donc bazonga na bango fin semaine déjà, bazoaja na Kini awa. Alors Satellite, mekano mpe ko éclaircir na balanda biso, est ce que tu es à l'aise vraiment na Wenge Musica Maison Mère? Oza à l'aise mpenza? Naza à l'aise makasi. Otala nga na baconcert, otala nga na barépétition, bavoyage, omoma nga naza à l'aise. Nayembi mpe na disque, voilà, naza à l'aise. Voilà, tout justement, oyembi na disque. Alors na disque yo obombeli biso nini? Obombeli biso kaka bavocal to obombeli biso mpe mwa eloko mo boye, tibe mo boye eza signé par Satellite? Te, na ya bavocal kaka, babesala baintervention ya bavocal ndenge ezala toujours. Bavocal odécouvrir yango kala te, badio bavocal et puis baker tout ya formidable, balikolo nyonso. Donc so nde tosali yango, toye vraiment na mwa image ya sika, oyo vraiment na mwa image ya sika. Donc bosepela kala te quoi, bosepela kala te. Bosepela kala te. Alors nayebi ke bato baomoni vena keno eza Satellite nde tozali na plateau na biso ya Carré de Star, hein? Ye nde toza na ye awa. Alors nayebi te, Satellite, est ce que okosala mwa jeu moko boye enfin ke bato baolanda biso na minute oyo esala bango mpena plaisir, baconfirme lisusu davantage que non, eza nde Satellite tobetani masolo? Ouais, mais omoni naza na en forme te, naza vraiment battu. Je sais pas si tu vois la façon dont je suis, donc. Ouais, naomona, nazomona. Namonaki, na comprendre, na comprendre. Makambo eza ebele ebele na motu, makambo ezo se passe. Oui, tosolola yango, tosolola, parce que nayebi ndenge ozosentir, nayebi mpe makambo yango eza ndenge nini, mais tosolola yango. Entre temps osala plaisir na bamenomal oyo balingaka yo. Donc tala kaka, baolinga te vraiment Satellite, toza na yo boye, et puis oleki kaka bongo inaperçu. Mama, toboti bana ebele, jamais kondima koperdre. Moko na bango ebango yo moko yo nasala ye. Pourquoi nandima ngai? Pourquoi nandima mabe? Pourquoi nandima? Pourquoi nandima mabe? Pourquoi nandima sa te? Nasi vie nanga Fredi Ngoma, le coutumier, vraiment kitoko. Patrick Bogosite, masa na ngai, donc babon séjour na El Chobo, la bosse na kati ya Kine, malgré, mais El Chobo toujours haut. Alors Satellite, na sentir mpenza lolenge ya koyemba no, oza vraiment en forme. Alors Satellite, touti komona balolenge nini na réseaux sociaux awa, ipare oyo, et puis yo to ngai ngai moko personnellement namoni lolenge nini yo oza musicien, nayebi oza musicien, ozala mpe na bamwa baconnaissance na yo na bana basi oyo mpe eza keno bana mibali. Mais du coup navandi boye, namona publication ya Satellite aza kos'adresser na mwana mwasi lolenge mo boye oyo nga mpe nasepele nango te, nayebi te bamisusu basepele nango. Alors Satellite, mpo ani okokóma ti na niveau wana? Okokóma na ti nga personnellement esalenga mpasi, personnellement esalenga mpasi. Yango eza raison oyo mpena naye koluka yo mpo omekana koéclaircir biso komo okokóma ti na niveau wana. Ndeko na nga, mokili eza mabe, mokili eza mabe. Biso towana, biso balanga nzembo, mosala na biso ezaka misiki, mais Satellite aza motu lokola bato nyonso. Satellite azala mpe na barelation na bandeko basi, ndenge ezala toujours. Mais pour commencer, compte na nga Facebook wana bozomona eza photo na nga, nkombo na ngai, nandosalela yango kala. En tout cas eza pirate, ezalaki pirate. Si bomona publication wana, naza vraiment, naza interpellé partout bami. En tout cas merci beaucoup, namoni vraiment bolingaka nga mpo namoni bamessage, namoni baappel de partout mpona réclame ke eloko wana. Bato bazondima teke nga nasali bongo, c'est normal, nga nasali bongo peti kande boyebeli Satellite, moto akimia, moto arespectaka bato et surtout bamama, parce que nga mama nde moto abota ngai, mama nde moto abimisa nga na mokili. Alors nga nako s'hasarder jamais, parce que insulter les gens eza ndenge na nga te. Mais tosala barelation na bato, soki makambo emarche bien te na motu, okokabwana na ye te. Balobi soki ezosimba te, il faut otika. Vraiment. Nasalaka na ndeko mwasi moko, tozalaka su te, tokabwana na biso makala. Ayiba compte Facebook na nga, code ya Facebook na nga, parce que nakoma na batemps moko boye, omona nga naosola mutu na moto aobetela nga lisolo na Facebook, asola nga masolo mo lokwa tosololaki déjà. Siko nga naokoma te o masolo na obetela, or que ebandaki déjà bien avant, asololaka na bato, nga nayebaka te. E naya koyeba tellement apirataki compte wana, atiaki code mosusu. Nakeke voir même na bashop banini, banani, bacyber, baluka mpe koécraser yango, mais esimba te. Yango omona fin fort aye kopublier ndeko mwasi oyo bomoni wana. Et puis c'est pas n'importe qui. En tout cas j'ai des larmes aux yeux. Azo ruiner réputation na nga makasi, surtout réputation ya moto aza wana oyo bomoni wana. C'est vraiment une grande dame, c'est pas n'importe qui. En tout cas je présente vraiment baexcuses na ngai premièrement nano na famille na ye, adam na wana oyo bozomona na Facebook wana, compte ya Satellite oyo Satellite bomona ke Satellite apublier, azofinga. Je suis innocent, je suis innocent, nayebi makambo wana te. Compte na ngai eza pirate. Na présente vraiment baexcuses. Ngai naza bien éduqué, naza monako, jamais nakosala eloko ya bongo. Et puis surtout ngai na artiste, naza moto ya bato ya ndenge na ndenge, ngai nakosala eloko wana te, surtout mama mpe lisusu. Donc je suis vraiment blessé. Nde bozomona nga, bomona nga na vivre, mais naopema boye, mais naza stressé makasi depuis bamama mwana ezose passer. Fan na nga nyonso, en tout cas nde bozoloba, misuku bazogangela nga, donc boza na raison. À tout moment naosolola, bato bazobenga, boloba wana eza compte na ngai te, compte wana asala yango su te. Mwana mwasi motu nde akoti, asali buzoba wana, bomona badélire wana, c'est pas moi. En tout cas nazoprésente encore une fois baexcuses, bapardon na famille ya dame oyo aza wana. Vraiment olimisa ngai, eza ngai te. Nayebi ke bato mosusu bakoboya te, eza ye, mais jamais nakosala eloko wana. Compte na ngai wana eza pirate, nakosalela yango, nasalelaka yango lisusu te. Motu nde akoti, mais eza likambo ya justice, nao poursuivre ye déjà. Oza poursuivre ye? Nazo poursuivre. Alors, nayebi moto asali eloko. Alors ye moko moto basali boye, ye moko mutu, madame oyo asali, basali boye, réaction na ye ezali ndenge nini ntango amoni eloko ya boye? Réaction na ye kozala ndenge nini? Aza motu monene, aza na famille, aza yaya, aza leki, aza mama, donc aza nyonso, aza tantine. Réaction kozala ndenge nini? Eza réputation na ye, eza réputation na ye nde eza en jeu. Namona te. Ekokoma na niveau wana lolenge nini? Parce que ntina niveau ya kopirater compte na yo. Eza jalousie. So ovandi na moto, esimbi te, esimbi te, esimbi te, oforce ti wapi? Esimbi te. Mais nga nayebi moto asala eloko wana, na poursuivre. Opoursuivre ye. En tout cas, vraiment, je suis vraiment désolé, je suis déçu de la manière à laquelle makambo eleki. Mais bolimisa nga, bafans na nga, bolimisa nga, surtout la famille, bolimisa ngai. Eza ngai te. So bomoni nga pene na vandi, nabenga bato ya média, parce que eleki na internet. Nga pene explique yango toujours na internet. Nga baedikanga kofinga bato te, baedikanga kofinga bato te. Naza vraiment déçu mpona mambo eleki wana. Bolimisa nga, bafans na nga to bolimisa nga, bamaster, bafans, surtout la famille de la dame. Alors, mpasi makasi. Satellite, bon, ezwaka likambo, ezwaka kaka toujours moto. Je pense que bato balingaka yo bayoki, mpe bato bacomprene te, mpe message eza déjà passé. Alors Satellite, po baje oyo osalaka, kopirataka oyo eza bacompte ya bino bastar, kopirataka et puis kosala mwa baje mo boye lolenge mabe epai na bino bastar, bokoki, soki okoki kozala na conseil mo boye mpona mpe ya komipesa na entre bino, okoki oloba lolenge nini, lokola ndenge bokoki kose préserver, Satellite? Bon, omoni, biso toza bato ere moko bato bamona biso na bamédia, c'est très facile azwa mpe oyanga. Eza mpenaka ezalaki compte na ngai, moto akotaki, achange code, akomosalela, amosala babuzoba na kati. Mais moto moko akozwa mpe photo na yo, asali yango mpena compte, bato bamona lokola yo. Bato ebele basala biloko wana, mais eza mabe, ozo comprendre, parce que eza réputation ya motu nde eza je. Biso toza bato babuzoba bongo, ezosala bien te. Eza vraiment digne te. Eza bandeko, bato basala babiloko wana, vraiment botika ya bien te. Donc mais Nzambe azalaka juge, ye moko ayebi akosala, osunganga kaka makambo oyo. Nzambe azalaka juge. Est ce que Satellite oza na à part moi mwasi, peut-être yo oza kosoupçonner koki ozala ye, oza na, comment dirais-je, oza na relation moko eza bafoué na motu moko boye quelconque, à part moi mwasi oyo? Eza ye nde moto asali eloko wana. Nayebi moto asali eloko wana, eza fille wana nde moto asali yango. Nazalaka nesu te, nga na esimba te, tokabona, eza ye moto asali yango. Ah oui, très chers amis internautes, là c'était votre émission Carré des Stars. Carré des Stars, dans notre sujet d'aujourd'hui, ezalaki oyo touti kosolola yango na Satellite, hein? Moko ya ba star munene ya mboka na biso, oyo azali wapi na Wenge Musica Maison Mère ya Werrason, le roi de la forêt, que j'ai salué à passer depuis Dubaï, au pays wapi bakendaki kosala ba tournée na bango. Alors Satellite, namoni toza déjà ko chuter vers la fin ya émission na biso. Soki okoki kozala déjà na ba dernier mot na yo, okoki kozala déjà na ba salutation na yo, okoki kopasser na bato na yo, et puis alors bato balingaka yo, mwa quelques salutations, et puis kanda ezala so, epe numéro okoki opesa yango na média kaka ndenge ezala. Te, banuméro, bon, moi genre soyebi kaka bafans to ya Maison Mère, oyo eza Satellite, misien na bino bomesana na ye toujours. Kala te, Formidable ezobima, bozala calme, boyoka babulo tosali, bozala jamais déçus. Orchestre ezaka kote kuna, kala te deya baozonga dans quelques jours. Oza toujours na Kini, tocontinue mpe baséance na biso ya baclip na ndenge mpe ya Kini koto. Donc alors napesika mbote pa vie nanga Fredi Ngomba le coutumier, El Chobo la bosse, ba bon séjour na Kini. Bambote ebele pa Patrick Bogosité, Patrick Bogosité, motu nanga États-Unis, Jires Bondo, nationalité belge, Jonathan Diatabar de tous les temps, français complet, mon pote, napesi ye mbote place aza. Vie na ngai Koko Fai, Koko Ferre na France, napesi ye bambote. Napesi bambote ebele pa masa na nga l'ingénieur Clément, ingénieur Chris Pasula, ba félicitations na mariage. En tout cas, on est ensemble. Dadi Kabwanga, Dadi Kabwanga, ah, Dadi Kabwanga wumela, Dadi Mavungu Vungule, napesi mpe bambote place aza. Donc bato nanga baza telema ebele, ozomonaka. Donc naza vraiment en forme te, vraiment. Encore une fois, nazo continuer toujours mpe na kolemba te présenter toujours des skis, parce que c'est pas Satellite. Satellite akosala na mambo ya bongo te, ti na kodaye jamais na oti kosala eloko ya bongo, parce que nayebi valeur ya mwasi, nayebi valeur ya bamama. Bino bato bobotaka biso, bino bato bomemaka biso 9 mois. Omemi nga na 9 mois na libumu, obimisi nga, ozwi soin na nga. Soki lelo nakomi mutu boye, nga naza nano bandeko ya basi ebele, likambo bakosala yango epa ndeko nanga na hospital nango te. Alors je présente encore mes excuses na ngai, eza ngai te. Encore une fois, bolimisa ngai. Merci, très chers amis internautes. Là, nous sommes déjà. Je souhaité bon séjour Eric Mabungu. Azan la Kenya, tozalai déjà. Eric Mabungu vient nanga Willy Passiem, ya Willy en France, na pesi mbote. Président Jean-Pierre Lebo, nazo zela, nazo comprendre te. Bon, nazo comprendre te, président. Oya to oya te. Golf Kizola, dégâts matériels, na pesi mbote. CG Ige Difumu. Base satellite toujours, donc ensemble toujours. Ouais. Bien, très chers amis internautes, nous sommes déjà à la fin de notre émission. Là, c'était Satellite. C'est avec lui que nous venons de réaliser notre émission en Carré de Star. Je vous demanderai de s'abonner massivement dans notre chaîne Eza Makambo TV de mon boss André Ngambo depuis Londres. Pourquoi pas Madame Chouchou Ngambo. Bien, je ne peux pas passer sans avoir remercié celui qui avait assuré cette image, Isaac Zola, le caméraman le plus célèbre, celui qui avait filmé le film de Jésus-Christ. Pourquoi pas Jano Bamba, pomme de mer, Babi Venanga, Jano Bamba, pomme de mer, Balobi, trois fois VIP, trois fois prêtre, Balobi, ba salutation na yo. Pourquoi pas hein, Jésus Kadio depuis Angola, le vieux Eric Le Destin, Balobi, ba receveur, Babi Lakayo Tongo, midi. Pourquoi le vieux Eric Le Destin et sans oublier le vieux Tornado, balobi Simba Sif Picture Makasi, hein, Sif Picture. Et pourquoi pas Hached, ba salutation na bino, pourquoi pas Emmanuel, caméraman, journaliste, balobi moto à danger. Et sans oublier celui qu'on appelle Ada Fatjo, le méga boss, le vieux Ndoudi, le nouveau riche depuis États-Unis d'Amérique, le Nala Zaïroise, petite terre propre depuis France, balobi chef d'état-major général Papi Kawaya depuis Paris, ba salutation na yo. Bien, je suis déjà à la fin de mon émission. Je crois que vous allez encore nous recevoir à la prochaine numéro. Donc, s'abonnez-vous dans notre chaîne Eza Makambo TV po borataka te. Alors, Satellite. Ouais. Nalela ekosala no émission oyo. Ouais, merci beaucoup. C'est à moi de te remercier. Vraiment. Ça, oui, bien vers ngai, donc ça nga bien makasi. Nga mpe esalinga malamu vraiment. Mais courage toujours, eza na makambo nayebi ke message eyeleka déjà parce que babi eza makambo moto ya danger. Donc sango epanzani. Kitoko, merci. Nasepeli. Nga na bino tomona lisusu à la prochaine numéro. Sans oublier balobi, c'était des gens dans le bac, c'est deux gens dans le bac, balobi mis d'amour avec son album Mindondo déjà dans le bac, Mindondo déjà na marché, bo consommer Mindondo. Mindondo album moko kitoko wana, bomona déjà nzembo wapi asaleli oyo asigné mpona Fally Ipupa du Cap la Merveille. Boyoka Mindondo, rumba moko kitoko. Ngai na bino tomona lisusu mbala ya nsima. Big up.